Shalom, shalom, bana nzambe, na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Eza ngai mama Mimi, Deborah Mavaku, na ye lisusu na poka oyo ko partager na bino loba nzambe. C'est vrai leki vraiment mikolo ebele, na leki lisusu na WhatsApp to na Facebook pour na côté évangile. Mais na komisi nzambe pour na journal lelo asali na grâce lisusu na liboso na bino. Na zokumisa nzambe po na oyo nyonso azosala na bomoi na nga, na libota na nga, na vie na nga, na ndako na nga, na oyo nyonso nzambe azosala nazopesa ye merci. Aza nzambe malamu. Na pesi ye merci po na oyo nyonso azosala na libota na ngai. Eleki 2 mois passé, mama na nga kufaki. Yango esalaki nazwa mwa temps po nazonga lisusu te ya nde na te ya kana Facebook to na WhatsApp. Vraiment na poko lelo na dina sola eloko moko ya mutuya. Na yebi ke mate yango toyoka yango mikolo nyonso bate ya kango tango supe batika pe kote yango bate yango su penza te. Mais na poko lelo nga na lingi to partager eloko yango. Pour na ces derniers temps to comme na mate ya mingi to linga to koma ko linga ya bénédiction ya kopambwama ya kokende liboso ya komatana lèvre na likolo donc bate mwana. Mais eza na bateme mosusu oko lobi yango bato bamoni yango ke oyo mpe lisusu osi toyokaka na biso yango tosalaka yango mpe. Mais saint esprit atie na motema na nga na partage maloba wana mpe na partage na expérience moko oyo ngai na passé na kolekama na liwa ya mama na nga. Expérience wana nalingi na partage yango na pokwa oyo elongo na yo. Nazo kumisa nzambe puisque il y a un temps pour toutes choses. Monia, te anko seke zali, te anko bine zali, te anko lela pe zali, te anko sepela pe zali. Alors na nyonso senge to kumisa nzambe puisque Bible lobi tout concourt au Dieu de ce qui aime Dieu. Faut to kumisa nzambe na makamu nyonso oyo ezo koma na bomo na biso nzamba kumama puisque ayebaka nyonso pe abumisaka nyonso pe za rapona bolamu na biso bana na ye. Alors nalina témoigner ni na loba ni na pokwa lelo lelo nalina partager na bino thème na nga nazo lobela sur le pardon. Monia na ba sur le pardon. Pardon eza penza thème moko ezalaka eza vraiment très puissant. Moni Bible bina biso esenga na biso to limbisa. Moni pardon eza vraiment thème très puissant. Alors nalina partager expérience moko oye salamaki na mama nanga avant kufa. Mama nanga azali maladi, azali kobela, abelaki. Alors, esengaki ke abeli abongi, après ko sa sous rechite, mais rechite ya mbalo yo à s'en sortir te abimite. Alors, ezaki samedi, mama nanga kufaki lundi, donc samedi. Nava na tongo ba benginga ba passer un médecin mais ça lobi na ngai ma sœur na bengio ba na lingi na solo na yo na senga ki soki ezana mutu moko na ko loba na ye nga na bi OK na lingi ko loba makambo na yo mpona boyi ko ebisa bandoko baza te mpona to mona baza ja paniquer mais na lingi na solo na yo situation ezo le kawa nga na bi OK en tout cas na kimia na vai pe calme na bi OK na zo yo kayo. Alobi na ngai ma sœur nde nazoloba no boye en tout cas maman quoi s'en sortir te po ndenge zana comme na ba souffle suka donc ceux qui ont commis 17h to 19h to 20h donc eza ngolo nzambe donc maman quoi s'en sortir isute. Alors bande kota na yoka ebongo na saki pe na reki na kimia na panika kite na ganga kite na lela kite na fait kaka OK merci nzamba za lokumu. Merci docteur na makambo lobi nanga nzamba za lokumu to kataki ndengwana. Apole na vandi nga muko na bondelaki. Na fi nzambe na kumisi yo e na bana nzambe volonté no esalama. Moni ni ko salama to ko empêcher ngote. Te volonté na yo ekokisama. Si ta volonté ekokisama na bondelaki bongo pe na tikaki mama na boko la nzambe. Après na eko benga après na eko benga na bengi na téléphone ya bandeko nanga. Na eko zwa nièce nanga avec na téléphone to niko solo na ye na tunende ni na bina ngako kabwe ya bandaka kanga misu alali ne kaka bazozo mfeka ba mai tout ça ngana bi OK ça va pour mes athées mamuto to so na mwana na mwika mwamba mo agangi akati phone te mais a crier
nga sika na tunga bi oh ozokanga nini siko nga na pensé que akufi quoi que mama akufi après là bani ko ganga tantini koko ngabi afeli nini akufi ngabi koko akufi abi te koko alamuki ngabi koko alamuki après akangaki téléphone te nazo témoigner likambo pona na c'est no puissance à pardon nzambe alingi biso monia nzambe alinga biso soki oza mwana nzambe olingi nzambe mpe olinga nzambe nzambe okoti okende na perdition te akoti ko te okende esika mwa mabe moni aza nzambe bolingo moni atika atan alors mwana bina ngai tantine koko alamuki alors ntango siko alina nga koko alamuki siko na yoki akati telefone te na yoki mama na nga bandi oloba azoloba na ye pesanga mai namela telemisa ngai nalingi na vanda mbamoko ye pa lobi na ngai ngati abina ngai ko kata fonte ozana na nga moko ngabi bisiko otande na bite na okebenga médecin akebenga médecin ye wana ta médecin ye wana mbamoko basali fie asoba no abani ko ba nazoka moto bo pesanga mai na mela après abani ko loba ani koloba siko loka ba médecin ba yaki wana esaki lokwa mwa panique bo ngai bon OK na kati na rappeler bino sima na kataki na niko kumisa nzambe na kumisa nzambe na benga faire na nga na bisepe situation to kumisa nzambe biso to kumisa nzambe na batu bazaki na kishata na ba kumisa nzambe mama zongi zoloba koko zoloba na ba koko ba sepeli koko zoloba en tout cas journal mobimba abanda koloba afengi pe biloko akolia allié makamnyo selekai na bien alali pe na tonga dimanche alamuki moni asololi pe alobi pe mais azali ka fatigué moi alali moi alamuki après tant to komaki ba 11h na veut ça moi musala muke na cuisine pona si samba poto prier non ki voit lobi na ngana benga non ki voit lobi na ngana benga Kishasa na benga l'hôpital na benga na solo na mama nanga après tant on a bengi na zisu petite sœur nanga elle fait non na lina solo na mama est-ce que ça possible to solo au comprendre oyoka oyeba abina nga wiya koyeba pas oyeba batu alors ba pesa ki téléphone là na bika mama a reconnaître mbala moko abi mimi eza yo nga bezanga mama oza bien abina ngai mama ça va mais nakoka ka pas finga bi OK na lingi to solo la abina nga to solo la na bani côté ya ye na bani ko loba na sur le pardon na éviter pourquoi Saint-Esprit alobaki na nga na loba na mama na nga sur le pardon ndenge samaki na mama na nga ndepe samaki na papa na nga moni ha papa na nga papa kufa na teye sur le pardon moni papa na nga zaki na problème na motema azaki na problème na ndekone akanga ndekone motema boyaka kolimbisa ye na makambo oyo ya bango moko ya famille moni akanga na motema ya kolimbisa ndekone te na yeko teya sur le pardon na yeko bela sur le pardon na lina yebiso ke nzambe aza bolingo moni ha alingi biso tozala peto alingi motema na tozala na problème te moni po oyebi ngonga te bi tante moni ela batutu bakufaka bombe beti pour akufi ela batutu pour accident akufi mais siko tozala na problème na motema okende ngwana eza mbeba moni eza ndenge moko na kolamba papa na nga bakufa na teki ye sur le pardon moni na teki sur le pardon pe na lobaki na papa na nga so na problème na motema limbisa muto kangi na motema mais na yebaki te papa na nga kokufa na esprit na kana te sur le pardon après na te papa na nga sur le pardon papa na nga limbisaki alobaki na nga vérité abi moi na nga na problème na motema na ndeko na ngai na kangela ikanda pona likambu songolo pona likambu boye mais olobi na nga sur le pardon na limbisi papa na nga bandi olela alelaki abani kolela abi nzambe limbisanga pona kanga itamula ina motema na makambo nyonso asalanga na makambo nyonso asala na bomoi nanga na kanga ina motema mais papa na nga limbisaki après papa ko limbisa après quelques jours akufaki moni pe papa na tanga limbisi to prier atika su ko lobelo te munoko ne kanga maki aloba so eloko te ti akufi et ça li bon pe na mama nanga c'est to sabi nanga na teya na loba ne sur le pardon ta on a lobé lié après na lobi na ye mama soza likam na mutu motema limbisa ye sorry limbisa mutu wana
Maman n'a dit, ok, maman. A fait un bolimbisi. Abondelaki. Abondeli. Nga pe na prier pour na ye. Abi maman, yango na osala. Na zo sanzambe na motema nanga. Ata makasi kobeza te na motema nanga nzambe limbisanga. Nzambe limbisanga. Na mitiki na sabo boko na yo. Na mitiki na sabo konji na yo. Limbisanga. Na mabe nyonso na saiki na samo yo. Nzambe limbisanga. Nzambe limbisanga. Alors, on a peine à prier pour na eto bondeli maman na nga sali confession na afengi bo limbis na mabe nyonso sala. Nzambe limbisa ye. Makila yeso peto la ye. Peto priaki e filaki. Na bi ok, na robenga ona pokwa. Na robenga na pokwa. Mais na robenga life na mona yo. Bando na benga ina pokwa na life na moni mama na ngaba la kisinga na ndenge na benga na life na mona ye. Na moni ndenga alali penza. Moni. Alali. Après on a dit ok, ça va. Bo ça bien, to robenga na kaka lobby, na robenga lobby. Mais tant que comme na boutou vers 3h 23h. Na bina benga, na bengi na zisu nyes na ngaza ozane wana. Na tuni ndeni na bidanga koko ça va la lina yenga bi ok. Mais tant que comme na 5h du matin lundi, ba bengi nga akufi. Ngoni hein? Tam su nzamba zone sake samedi wana, et Seigneur qui a confessé. Et Seigneur qui a limbisa, tam so akanga batu moko na motema na ye, tam so asala likambo ko boye, nzamba lingita kene na likambo wana, nzamba zongi fie mama na ngandi ma Yesu. Tam azaki nzoto makasi, avec ko sa musana église, avec kombo l'église, avec ko sokola ba kiti église. Tam ayeko zo malade ne makasi azaki soute. Nzamba tali même musala avec ko sabite maman akoya boete na likambo azana na motema fa fenga bolimbisi, ponga nzambe na limbisa ye. Moni. Après maman n'a kufaki. Ozomona. Yango leo na ekolobilo sur le pardon. Eza bato ebele bozo sambela. Mais bozo makam na mitema. Filoga moke koma pa bana nzambe. So tu ne yuna ndeko bozo kanate poani natanga likam nete. Sorry. Nana problème nete, natanga problème nete. Natanga problème nete. Mais ozana problème. Ozana problème na motema. Mais tant que non deni nandeko otenga zaka na problème nete. Mais ozana problème na motema yo moko yebi. Mais munoko nezo ba ozana problème ite. Et lo kone lo ba mami pa ba na nzambe. Mais surtout ta la paix relation ni bazaki baza bon te na 4 églises. Mo ba te na zaka na problème nete. Na problème nete, mais ozana problème. Ozomona. Bible bi na biso to otaka na Matthieu 6 14 et 15. Bible bi na so na Matthieu 6 14 et 15 balobi. En effet, si vous pardonnez aux autres leurs fautes, votre Père Céleste vous pardonnera aussi. Mais si vous ne pardonnez pas aux autres, votre Père ne vous pardonnera pas non plus vos fautes. La Bible dit, ceux qui yo, olimbisaka, baninga, na mabe na bango, tata elikolo, notre Père Céleste, ako limbisa pe yo mabe na yo. Mais ceux qui ont limbisaka baninga te, na mabe na bango o bazo sala, tata elikolo pa ko limbisa yo te. Moni. A limbisa yo te. Ozo mona. Pardon est très puissant. Moni. Faut ko limbisa. Tozo mona tozo bonde la mingi. Bato bazo sala ba jeune, bazo sala ba ve ba nini, mais bazo so ba résultat te. Tam su tozo sala jeune, tozo prier na likamu moko songolo. Ozo za solution ngo te tam su po limbisa te. Ozo likamu okanga na mutema. Moni. Tam so bota kate. Belle famille bazo finga yo, c'est mec qui m'ont fait finga ki yo. Okanga na motema, c'est mec qui on denga finga ngai, ngana bota kate, na ko limbisa ete. Na ko limbisa ete ndeko. Ato bondeli nzamba oyo kote. Ato sali ba jeune okolo kanga c'est mec qui na motema pa loba na yo. Makamoko e blessa yo, sala opasi. Oboya ko limbisa mo sambelaka. Ozo senga nzamba pambo na ko bota. E ko yate so ko limbisi belle faire na wana te. Et qu'on y a des choses au libisi bokilo na wana aloba mabe pona yote. Moni. Nzamba lingito limbisa. Ozomona. Limbisa. Soko limbisi nzamba osepela na yo. Nzamba ko yoka libonde li na yo. Abiso ki o limbisi, ye pa ko limbisa yo. Soki o limbisi te, ye pa ko limbisa yo te. Moni. Bana nzambe muna ozana problème na mutu, mais olingi ko limbisa te. Obite, to zaka ndengwana. Ozomona. Et puis, babi ceux qui ont limbisi, faut bosana. Et ça va tout sur limbisi, mais au bosana raté. So, moni mouton makila jote pantani. Au calife ma woli gambango. A finga kanga, a baka na raboe.
En tout cas, na limbisa ye. Mais si on limbisa to moni makila to ko panzana te. Moni. Monte mone ko beta beta te. Ozana kimia po so limbisa ye. Ozomona. E obosana pe. Batro no ki balobaka ko limbisa ka ko bosana te te za ko bosana pe. O limbisi fo bosana. Moni. Ponza metanga limbisa abiso abosana ka. Moni. Atanga la su mabunga na biso te nzamba tanga ngo su te. Que yo le colo sali boye, le colo sali comme sengi bolimbisi. Si ko so nzamba balo, au moins nous colonne sali boye, te nzamba bosani, a limbisi a bosani. Moni. A effacer ma sumu na yo. Na makila na yesu masia, a limbisi a bosani. Mais biso pe na tour na so sengi to limbisa pe to bosana. Moni. Tango limbisi ndeko bosana pe. Moni. Ato moni e makila nzote panzana te. Ato moni e makamba sali kyo yena mutu na ote, po so limbisa ki e. Ozo mona. Ate lingi ko ya et qu'on a la puissance sous terre pour son limbisa si vraiment réellement au limbisa de quoi sincèrement pardon est ça très important le pardon c'est la puissance qui libère oui so limbisa to za liberté on va la liberté on va la liberté pe on convainc on va encore mon toit tourner en rond on va tourner caca pour faire l'esprit à manque pardon katino on va tourner caca on va avancer puisque yo o limbi sakate pe o limbi sate on va mona et c'est que limbi sa même dans ma famille on mona lek na kutu balobanate yana leki kuna donc ba kuma lo kwa puku na nyao mais ba fa lek na kutu na mama moko tata moko on mona ya ina leki ina yaya mais ba ke na église mais ba zo sambela bible lobi na biso soki olimbisa kate nzambe pa ko limbisa yo te nzambe pa ko limbisa yo te uzomona nzambe pa ko limbisa yo te nalina témoigner likambo ngali ngami ko te afa te anani likambo o espérance mo na leka nalina ti ya likambo oyo ezaki na famille moko na Kishasa to na Kishasa wana zaki berger Félil na biso bazaki bandimba zoya na Félil wana ongaza ko kamba yaya zaki kwa na Félil wana leki asambela na église mususu afama na église na biso te mais na ebeki église wana leki azako samba na ebeki pe pasteur wana moni siko leki asambela na église wana azape intercesseur avo sala nzambe leki wana auta village yaya tanga auta village ya na Kishasa tanga ki ya zimu sana na Kishasa bando sala aiko passer avec na mota tika na village tika na bengi saya na Kishasa comme ça atanga pe awapo azope vie yaya wana ayaki na Kishasa azai na mwana emoko ya mwasi amibotela na mboka mwana yaya na mwana na Kishasa siko azu musabe place abia siko mwana ekomi ko déranger pour na mwana moni mutotika pe na mwana zate mutotika mwana classe na tongo azate habite na bengi saleki na ngaya lokola ko ya tokozana ye akokipe pe na mwana apère ko za okene classe do baza kotika la ngana ke yake tika mwana classe pa ke classe ke zo mwana ka bongo leki wana ye les gars là bavandi bien na grand frère na ye na zo ba témoignage pour ezaki témoignage mo triste aye bavandi bien quand tu fais les qui classe à couture bavandi bien bavandi et comme la tamoko les kalobisa su ya nete les qui a changé hein aya na église o ya sambela raté l'église biso za o sambela ya ke na église mususu afa libre ya habita afa libre pe église na pe ça église kaka ya réveil kaka ndeka biso to sambela. Alors les kalobisa su ya tu ya comprendre raté mais les qui ont to va nanda ko a changer caractère les kalobisa nga su ta na lobi na ebo mais azolamba nazolia akentika mwana kana classe azongaka mais alobisa nga te ya ta zoloba na après sa réponse te sorry pardon alobisa ya te siko ya comment déranger ayebi finga lokwa na taki okamba bona Félil ayebi finga situation ngabi OK na oyanda kuna yo to so na lekino bandeko na kenda na famille wana na kota la ndako wana na 11h na bima na ndako wana 20h30 pona ko sa réconciliation ya leki na yaya leki aboyi abia ko limbisa yaya te siko problème nino boyi ko limbisa yaya ani ko lobate ya bingam na bengso na mboka na benga na Kishasa na zo tangisa yo soki na salo mabe moko boyi soko yo katolika mona loba leki na limbisa nga na sambelaka yo po sambelaka problème ko ezani leki abia o limbisa yaya te nga affaire yo sambelaka na église o sambela ko za intercesseur o kangi ya no motema problème ko ezani nga na ele po bo soto solola bozonga na ndebo zalaki
problème yango eza nini? Frère, lobi nanga problème yango. Frère, ana alobi, c'est quoi alobi nanga ana problème te. Ngabi te, oza un problème. Oza un problème. Pour nous avoir un problème, tu as changé un comportement. Tu as changé un comportement, c'est qu'on a un problème. Frère, ana boy. Si on a lobby na boy. Bon, le colo ni kolimi sa ya na ote. Ngano ke église na bino. Na kuta na pasteur na bino. Na solo na situation na problème na yo. Ndongo za problème na faire na yo, likambo zo ebana te. Na ko so na faire na yo, na pasteur na yo, na ko yebisa ye. Et puis aux intercesseurs faut suspendre une intercession. Aux dit mais tout bon dans la carte de intercession mais ça un problème au thème au kanisa ya no kanda. Auto que nous empêcher ça quand. Auto que nous empêcher ba toi ba matin la prière. To nzama exaucer ba pona yo mutu moko fa ifika wana. Tana lobi ne bonga fani ni atalinga. Après na kati na ngana no prier en langue. Nani ko prier en langue, nani ko prier en langue, nani ko prier en langue, nani ko prier en langue. Nani ko prier en langue, kati nani ko prier en langue, nani ko prier en langue. Ba moi ça abandi olela. Abandi olela. Abandi vraiment kolela. Afukami. Abinanga ma frère na limbifié. Apo limbifié pour na likam nini, asala o nini. Oh na limbifié, po mukomoko, alobaki na ngaboye, azongisaki boye, na sepelaki na ngote, yango wana na kangela ekanda, bona boye. Abandi olela 5 ferme pardon. Ngabi OK. Ngabi merci, nzamba zaluku. Na bondeli pona bango. Réconcilier salami, bazongi nde bazalaki. Ozomona. Amoni. Allez, va progresser, va continuer. Ozomona. Pardon, hein. Et c'est très important. Ceux qui ont limbi sarate, koza mo alanzame. Nga bato ba limbi sarate. O bio kanga mu na moto oni ko limbi sarate. O yamba yeso sambela. So limbi sarate na tira point d'interrogation na vie na yo. Na tira point d'interrogation. Nga pensa na ko limbi sarate. O sambela na sambela ka. Mais yé pela na ko limbi fete na ko tira point d'interrogation. O sambela raté. O sambela te pe mo limo na nzama za katinote. Si vraiment les saints te fait dans ta vie, il faut limbi ça. Il faut un esprit on a ko limbi ça. Et ça ba te belle ba fana na carte d'église ba limbi ça te. Azo sambela na kanga batu na motema. Leo na nina lo banoko, ceux qui o kanga batu na motema bimi sa bango. Bimi sa batu no kanga na motema, ceux qui ba semeki, ceux qui ba boklo, ceux qui ba banoko, ceux qui ba nan, bimi sa bango. Bimi sa bango. Ata balobi na oke moni no kwana ye muta osalo ndenga na ko ina no yete kumisa nzambe bondela moni ko kanga na mutema te bondela nzambe kumisa nzambe so pe fa eloko kabela ye jugement ko kitali ko na ye nzambe ko sala jugement moni yo ko kanga na mutema te bible biso ki ko limbisa te nzambe pa olimbisa te. Attends ça ba jeune, attends ça ça ba veillé, attends ça ba jeune te ba 40 jours, ba 100 jours, ba 200 jours. Ceux qui ont un problème de monter ma yo ya mutu. On sait on limbi ça été. Nzambe pas ko limbi ça, on te peut prier na on est à 20. Donc tika no ko sambela. Pour nzambe ko yo ka ote, nzambe ko ka batama sumuté. Moni. Nzambe ko yo ka ote. Alors tant to gêner, tant que les prozo sambela. Tel non peut bon moyen. Est-ce que ngaba problème na mutu te? Na kanga mutu mo na monter ma ngate. Na likamo mutu mona limbisa ete na otali pena motema no moni tozo bondela mingi me ba revete ta mike totala na mitema na biso est-ce problème ezate na motema no eza mutu zo samba na église ame pasteur oyinaye oyina pasteur oyina ma pasteur olinga ma pasteur na binote olinga pasteur na binote me zo samba na église wana ndeko ngana oyebi so za bongo tika no ke église wana koke note pourtant pasteur na bakanzamba pambola bino yo zo rangote lipambo liwana ya batunia soko taba baka passer baka nzamba pambo la noboke na kimia yo zo rango te po linga passer to linga mwasi nete mais ko sa assemblée ko église au sein la nzambe tika na yo koni tika na ondeko koni po ni nzamba so sai pa mala assemblée fa ka kata motema kande mais ça lobaki mais azonga ba nikolo ba normal jusqu'à la fin de soit bien na tie sur le pardon a sali bolimbisi a sengi bolimbisi dimanche lundi akufi ndeko uzomona zala peto moni ba mono ka peto na libanda te ba mono peto tina kacha motema no zala peto moni zala peto limbisaka pardonner baninga bazo solo mabe bazo seka yo bazo chola yo bazo tonga yo ozo yoka ngo pe limbisa bango
Ko kibe bango te pardonner bango yo avancer na yo. Mais si yo kayi mona moté moko avancer te, bango ne bazo avancer yo te. Moni. Faut limbisa. Ozo mon. Tout un esprit à ko limbisa. To limbisa na ba famille. Yaya leki, limbisa yaya, limbisa leki. Hein? Limbisa tata mwasi, limbisa mama kulutu, limbisa, pardonnez ba cousine, limbisa bango. Longola bango na motema na yo pour avancer. Likambo ozo bonde la wana. Oh bana ko senga nzambe bambula na bambula ozo a solution te. Telema nanu, tala motema no. Est-ce que kanga mutu moko na motema te? Est-ce que yina mutu moko te no sambelaka? Est-ce que vous avez un problème na mutu moko te o kanga na motema na yo? Soki ozana mutu okanga na motema, soki pe olimbisa kate, na yeko biso na pokwa lelo, limbisa mutu wana, bimisa na motema na yo, afin que la solution na problème e ume lezo tungiso. Na problème ezo ume lezo tungisa yo. Ozo mona. Oui, c'est vrai. Au quoi que j'en balobi ne sali opasi penza. Mais ce que sali opasi, ce qu'on a faut limbisa. Yesu ba beta kiya. Ba beta ke ba fimbo, ba bakele ba soyi. Ba bete ba sete na makolo na maboko ikota nzube na mutu ba baki na kulusu malobi papa limbisa ba mutu ba na limbisa nga za Yesu te muko sona bina ndeko mo bongo ngabi na bina ndeko moko ba za faire ma décision ngabi sérieux sambela kate limbisa abi eko sambela neza nini kabi abo ko sambela neza nini na mona l'église no yemba na chorale oyemba na chorale l'église na bino na yemba ko e bon ko sambela neza nini alobi na bongo tana ko limbisa ete Nathalie kaka siko muta bongo Yesu aye o kota te monia o kota te eza ngate bible mutelobi bongo ngate ozomo toke na église ko poto linga nzambe olingi munja linga nzambe azoke na église mais poto okota na bokonzi wana faut dans l'obéissance. Faut tout ça maloba na nzambe. Il faut tambola pe ne maloba na nzambe zolo ba to tambola. Moni. Nzambe lingi to limbisa. Bima na esprit wana ko zanga ko limbisa. Même ba pasteur, oza pasteur ozo kamba ba de mais oza esprit ko yina. Moni. Oza so mundimi moko okangele kando oza pasteur, mais oyina mundimi moko boy. O lobisa kayete. O pesa gembo tete. Moni. Mais ozo te asango malamu ozo kamba bato noka ki mawa ndeko moka témoigner alobi nanga mama mimi na faki songe moko abi aloti enlèvement alme salami l'église on peut faire ça la kaza mokambi a travailler peine en église abi na loti enlèvement salami mais loko na kamo na enlèvement na loti bato bakei bandimi ba vanda na ba o ba sala na bo loti monia mutu ya nega église asambeli akenai monia abi biso nyoso to sara musala ba protocole ba musicien ba ancien ba diacre soki ba diaconese abi mutu akenda ki azate to tikala ki biso nyoso na vision na ndoto na loti biso to tikali batu bakei bato bavana na baba tombwami bakei biso to tikala binangape na tikala ki abi na lamuki bwezaki ndoto na bi Seigneur ndoto andene nzoka ne faire moko na église na moko pe alota kiango enlèvement salami bandimi bakei bakambi batikali na pasteur atikali siko ser na lobi na suba ko loba na bango mibale ya partager ce qu'on a ngapi na lota kiango ngapi na loti ndoto ngo il y a des jours na loti enlèvement salami bato ne pas faire biso to bakambi to tikali bato to baneli to tikali bato bakeka bandimi biso to tikali Pinga pina loti ndo tangolo. Wana eza ndoto te nzamba zoloba condition église wana ndenge za. Tansu baza esprit ya pardon te. Tansu baza batmo bazo tambola bien te. Donc nzamba tali si bango boko tikala malgré bozo salelanga, malgré bozo kamba. Bino nyo sa muto okenda zate. Batu bakenda ki yabi batu église ko bandimi ba vana baba on bato mwa maki. Siko tangu yi habité avec courage habité na fina sola on a pasteur habité on a que soit na pasteur makamna monaki na ebi se pe que faire na no pa monaki ango pasteur bien bon
Ah, il y a un courage, on a vu courage na biso passer pour mon il comme ils des fois ta sou kat na biso ne to sala musala nzambe ata to na makamura bien te na bo na biso nzambe lingi to se repartir ta sou to limbisa te to limbisa passer à tombo ke li faire wana a suspendre ye na musala da ko sa en église pour faire la édifier vivre l'autre ndoto alotaki enlèvement famille passer à kete ba faire ba kete ba dire ba kete ba choriste ba musicien ba kete ba protocole ba kete faire passer à filiki abi pour no ebisa concert ngana partager ngana faire bon pas ebisa alotaki yango fa il peut ebisa fa oyebisa no ngamo ko liboso pour ça soni enlèvement famille passer otikali moni passer akangeli faire kanda. Donc, il faut que passer, on a passé dans mon esprit à manquer pardon. À quand c'est ce qu'on fait, on a tout n'angaï. Ah bien, c'est mimi, ma mimi. C'est qu'on a ça, nini. Passer à péfina suspension, on va comprendre les suspensions, on va faire à péfina, il y a le camini, na yébité. Ah bien, on a bandé l'élo, n'a pas de là-bas. On a dit, ok. Quand tu m'as maté, ma sœur, tant qu'on a une vision, on a. Au moins, il va te bakendaki, il va te faire là-bas. On va faire l'autre, il va te bakendaki. Bon, bah, il faut kamba, moutaki à zate. Si vous passez à personne, c'est ça le bisoté. Bon, si vous voyez ça, il y a solo. La condition passée, la personne, c'est ça, personne le bisoté. Quand ça, ok, n'est pas attaque, passer à rotique à la planète, ça m'a la qui ah, on m'a tâté. Au on a dit, ok, quand qui m'église vite. Quand il n'a pas passé à te, peut faire un moté. Bah, personne suspension, vanda, le cause de bâti dans la suspension, on te, so capo, yébi, fait que vision, monaki. Fanda na ba. Fanda na ba yo ka lo balanzambe. Bon wana siko tala bo moina yo. Et l'on ne sait qui yo kendete. Répands-toi. Ce qui peut faire un manque de pardon. Limbisa peut pasteur. On kuta mobile na ese mobile na silika bito longa église. Mi ko longa église vite faire. Vanda wana. Lobi sera pasteur. Peut faire un mot. Ça qu'on répond noté pour mes athées. Mais yo lobi sakaye. Limbisa ye. Ozomona. Nous avons dit que limbisa. Ce que limbisa, c'est beaucoup de gens qui ont été. Qui sont que le bêtis, yo ça mi kumba na motema na yo. O kangela ba tu kanda na motema. Et ça va par exemple même moi na ya. Akangela moi ne kanda. A limbisa raté. A yina bana na mo akangela bango pe kanda. Mais ça papa za mama. Papa na fait le soko yina bana na yo hein. O limbisa ba ma be mo ba sala yo. Limbisa bango papa. OK na lance l'église mama. Limbisa bana yo. Ce qui va saloma bemo bobo ko limbisa bango. OK na église. Mais laisse-moi mobali. O se la kanda moi si non na likamora sala. O lobisa moi si no alambe la ko lia ka bo fekaka. Mais o kanyele kana na motema. Limbisa moi si na yo. Ndemo pe na moi si. Soko yina mobali na yo. Pona maloba moka loba no ekanga motema mo lobisa ka yebo vanda ka fika bo la ka mbetu moko. Mais o kanga na motema limbisa ye. Loba na limbisi yo tata na bana. Mama na bana limbisa tata bana limbisa mama na bana. Nzamba limbisa. Pour nzamba pas limbisa bino. Moni. Le pardon. Et ça très important. Ozomona. Et Seigneur na biso to limbisa. Ce qui o limbisa raté, nzamba pe a o limbiso te. Pe ce ko limbisa raté, ozama kamna mutemo ozobondela. Yango pe la msozo to no ba solution te. Ozomona no pe nguya loboko nzamba te na ba problème no po limbisa na yo te. O kangela ba tu ba problème na motema. O kangela ba seme ki kanda. O kangela ba bokilo kanda. O yina mwasa ndeko na yo. Poka lenso sa mwasa ndeko na o ndeko na la tsaka e bien, ça bien. O yina ye. Mais ko bala ndeko no te. Moni. Faka bala faire wana. O kangela seme ki no kanda. O yina ka pamba boy. Limbi se so ka salo mabe. Eza nsu ba yina ka muta salne mabe te ka pamba ka bonga yini mutu. Eza mabe. Yango na poka lo na eko partager na bino. Le pardon. Et ça, espérance, on a mon nom, parent, nanga. Moni. Nous avons fait bongo grâce. Bayamba, yes, bada o sambela. Pour ngala na mbi yes, ma fille na terre, munyos na famille nanga, na mbi se bongo so yes, ouais. Na terre, bongo malu bana nzambi. Bada ko sambela. Balinga nzambi. Nzambi ta natalité. Makambo sa mité, ma mwa ba yaf ba bimisango. Ba senga bolimbisi. Moni. Romande ko yo kinga na poka le soko yo kangai. Soko za likam na motema pona ndeko limbisa ye. So limbisite boko na nzambe za pona yote. Oko vivre na bo oko mona bungu ya na nzambe te na bo moino. Pe oko mona puissance nzambe te na vino. Pe oko mona te lo boko na nzambe na bo moina yo. Oko za toujours mutu mo zo tourner rond.
moni po ozali kamno motema oboya ko limbisa ta mwasi limbisa noko limbisa mama leki limbisa yaya limbisa bana limbisa mobali limbisa mwasi limbisa voisin limbisa bato misala obosala na bango basala mabe limbisa kozala problème mutu te moni limbisa moni Abraham bakabonaki na Lot bakanga ye ennemi te yango ntango nzamba ye alobi alingi oboma Sodome na Gomorrhe Abraham intercédaki mpo na Lot moni bokoza na mutu ke bozala na nyonso close te me olimbisa ye so bokutani bosololaka bopesa na mbote po mpe na motema eza nango te so mpe aza na problème mpe osungi ye obondeli mpe mpo na ye nzambe alingi bongo mpo to avance vraiment na suki yana mpona pokwa lelo soki olimbisaka te limbisa nzambe opambola yo vraiment oyo ayoki nga mpe akoyoka nga oza na problème na motema bimisango vraiment nzambe apambola bino mpona moma liba oyo na partage na bino nzambe azwa lokumu apambola yo zwa mpe na esprit ya kolimbisa limbisa famille limbisa baninga bozonga na bolingo mpo bolingo eza très important nzambe apambola bino shalom shalom tokutani mbala nsima na kombo na Yesu bye